Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ewunui! Embazi! Bilungu bya kului! Yangalala! Esengo bi esengo te. Kiese voka kiese kui. Tsai voka tsai kui. Bonane. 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 Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Soki epai ya bato, bato wana baza na esengo, yo mpe okosepela te hein? Yo mpe bakisa esengo ya mingi. Boye te? Awa tozali toza na esengo. Boye te? Naloba tolobi boye. Nkolo Yesu ntango ayaki na mokili, aza koloba na masese. Papa Kimbangu ayaki na mokili, aza koloba na masese. Ba papa baye na mokili, baza koloba na nini? Sikoyo esili. Masese eza langue ya likolo. Awa tozali nani ayebi masese awa? Elingi oloba boye, bapapa balobi na biso makambo mingi. Sikoyo il faut totia yango na pratique. Boye te hein? Ah, dirigeant ata ake na Nkamba a gagné. Zeteki mpe alobi a gagné. Nga sikoyo nakopesa mokolo moko bakosala nsinsani dirigeant nakopesa. Mpo nayebi ke dirigeant na jeteki soki bakutani ai mvula kintombo ye mbombwambwa. Yango nde etongaki Kimbanseke, yango etongaki Bongolo na centre. Namoni ke force wana ezongi lisusu. Yango nalobi masese eza lisusu te sikoyo pratique mosala kimona meso eh? Po mingi etikali nanu tosali yango te pe toko creer ba service po tozangelaka eloko te. Toyokani? Hmm. Yango nga nakoti na kolona na kosala nini? Hmm. Ba entrée ya mikolo nyonso ah, to créer surtout soki euh, pioka esalami ah! Wana tokoti na ba usine tosala nde tosala te mpo soki totali oyo tozokota tokoti pardon 2023 ya bolingo mibeko mpo tokokisa manso matikali batata batikelaki biso. Tinsani ya makasi. Koreki topesa bango na Afriki. Papa Koreki, Yawe Koreki, mokolo okopona po ete jeteki na dirija bandungwana hmm. Koreki akozala wana mpo na kokabola bango, pamba te Koreki akoli. Koreki oye! Koreki akoli. Bokanisa te ndenge Koreki ezalaki. Yawe asi abongisi bakoreki na bakomine, na basection. Koreki azali koya nde koya na nguya ya Tata Molimo Santu. Koreki oye! Video. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, je te kioye. Papa, biso tokoloba mingi te. Temoin na biso Mfumu wa Mbanza Nsongia Nzila asi alobaki, asilisaki, apesaki biso putulu. Jeteki oye! Mwaye biso toloba susu papa ezali te. Me ngai nanu nalobi te. Dirigeant oye! Bovanda kimia papa alobi nanu te. Kimbangisme oye! Toyoka Yawe. Ezalaka match aller na match retour. Okotuta na mokolo moko. Mpo nga namoni ke misala eza nano mingi ezozela mike mike ebima. Position na nga kaka bino kaka. Koreki nde matabisi na bino. Koreki oye! Toza matabisi, toza ma me tokotuta moko kati na bango. Okobetama. Awa tozobeta bino na nsisani awa. Chaque vendredi tozotuta bino. Tokopesa bino mwa mikolo ya preparation après voilà. Misala oyo totangi awa vraiment eza koluka mbongo. To comprendre hein? Papa azali koloba tokolonga. Tokolonga be tokolonga te. Tozala sire ntango ekoki. Parce que na 5 mois na Nkamba ba papa balobaki mingi. Papa alobi boye, soki na lingomba na biso tosali 100 ans, ah bongo bokomona oyo ekoya. Est-ce que wana masese? 100 ans toleki bien toleki te? Sikoyo tosala programme ya bien. Toyokani? Oyo etikali nyonso bato baza bakomi presse baya bakotala chance tozobongisa makambo nyonso. Lelo tozoyamba bapaya baza kolala na Nkamba, makambo nyonso ezotambola bien, etikali mike oyo balakaki biso tomona yango. Toyokani hein? Yango tolobi ke kobomba ekozala susu te pwelele pwasa. Po soki topesi retard okomona soki bapaya mosusu babimaka brusquement, soki oza ya kobongama te, ezala kolia eza kolala, okende kotoke porte ya bato mosusu, naza na bapaya, lalisanga na bato wana. Ezala bongo ya biso tokosala nini na ngambo? Ngambo eza na nzela ya mabe te, kasi ya kitoko oyo batata baza koloba na masese, mais mingi alobi te poisa. Mwana soki akoli asalaka nini? Asepelisaka tata obi asepelisaka tata te? Asepelisaka tata. Voilà. Tata bateyi biso tokoli sikoyo tolakisa. Bon, soki koreki akoki te topesi ye sandowa oyo balobaka lutene. Yelusalemi aza wana. Bakokoka te papa. Banani bakokoka te? Yelusalemi bakokoka te. Yelusalemi oye. Bokoganye bokoganye te koreki. Bokoganye koreki? Bino babenga bino bana koreki. Bana ya koreki papa. Papa bana ya koreki bazali kobangisa mikolo oyo. Ba mikolo oyo mibale baza kobanga bana oyo papa. Bozo kobanga to bozo kobanga te? Oh yeah. Papa, dirigeant combien de fois na liboso kuna tobeti ye na Dirigeant oye! Koreki, il faut savoir respecter les aînés. Je vous mets en garde. Papa Azali, nazo tia bino en garde. Faut plus répéter cette erreur une prochaine fois. Sinon, on va vous sanctionner, on va vous frapper. Et ekozala ya niveau na bino te. Que ça soit votre dernière fois. Boyoki nga? Merci. Bon, tolanda, tolanda. Programme eza na maboko ya Yahweh. Tolandi dirigeant, biso nyonso faut tosala. Papa tokosala. Bosala? Ngeta papa. Tobenga na ba retard nyonso toza nango. Surtout ya nkambo papa alobaki retard ya 10 ans. C'est ça, hein? Ngeta papa. Makambo ezali mingi tokosala na nkambo, mais toza sire. Toza sire. Yango wana tobandeli na zero. Alors, mpona nini tomonanaka lokola moto mwindo azosala eloko te, me Nzambe akofungolela biso tosala mpe ya minene. Tokosala mpe tokosala te. Papa Molimo Santu. Moto mwindo fo amonana mokili mobimba, fo ayebana mpe mokili mobimba. Toyokani, eh? Ngeta, beta maboko, beta maboko. Namoni bonne fête yango likolo eyindi, eh? Brak, brak, yebisa brak. Papa yebisa kaka brak. Oyo oyo ekomi mama Mwilu asala nini? Sukola bana. Sokola bana, eh? Ngeta. Oyo elingi yo esalema Nzambe na biso. Kimbanguisme oye! Tolanda papa. Na nzembo nayoki ne bato ya Bandundu, Kikwiti na mboka nini lisusu? Mai ndo. Oh, Kikwiti, nazalaki na Kikwiti, Bulungu na Lusanga, PLZ avo tuzola na ebimilaka wapi, hein? Na Kikwiti, hein? Ngeta papa. Ntango bayembi nzembo wana na Kikwiti na Bulungu, natindeli bango camion ya igreja oyo ya lingomba. Bayaka bajeune ebele na Nkamba, bakutani na mfumu Mlongo, bake Nkamba, bake kotonga ndako ya Nzambe na 81. Bozali bien? Bozali te? 77, hein? Botikala susu mingi te, hein? Ndambo batikala na Kikwite moko papa, ndambo batikala na Kikwite moko moko. Toza na bango awa lokola bapapa Mapero Ngungu, toza na bango awa awo. Mosusu nyonso tu na bamama bazalaka mosusu ndambo na Nkamba, mais sinon baoyo ya sika nde babakisami papa. Ah oui, nga nazalaki kuna na 76, 77 mpe boye awa baza makasi na misala. Soki bozali, tosala programme, topesa bino misala, topesa bino, topesa te. Yawe Nzambe na biso, Nzambe apungukole epanga lutambi mutali yembi, bana na yo, bana Grand Bandundu baza déterminé. Kaka ntango olobi papa, bana na yo bazalaka na Nzambe mosusu te. Grand Bandundu nyonso. Kwilu, Kwangu, Mai Ndombe bazalaka na sima na yo, ba volontaire papa batondi kuna, ba choriste batondi kuna, koreki pe baza ebele ndenge otika bango, ba oyo Mbandu Kwenda, Mbandu Kwiza bazali kuna papa ebele bakotonda na mosala papa ekosalama papa, kaka liloba na yo pe bongisa. Toyokani, me moto akima te hein. Ingeta Nzambe apungu kole pwanga lutambi oshiza mutali yembi. Mosusu aza te. Oyo nkombo ozopesa nga nayebi yango te. Kimbangiso ye. Nzambe apungu kole pwanga lutambi oshiza mutali yembi oye. Kuwamba lya ngombi totuka baketu mundemi bayakala mukisalu ke ndundo mbaka mukamba wokamba makanda ezindinga kungombe kozolo kozolila mindele mindemu akimbangu kisina ketsambo mwanga mikandya nzambi wohanga zulu yetoto yebima byosu mundinga wotubumba mukyaku kifwanusu ngeyi wu nzambi apungu yankaka akele ve kaka nge Oyo wana eza lisese. Kimbangiso ye papa ndenge boza komona ye wana ye moto azalaki tuka na bakoko na biso tuka na tuka Kongo na mbanza Kongo kuna ye kaka moto azalaki kaka ndenge atambusaki bakoko na biso ntango wana na nzoto na ya bonzambe soki ngonga akovandisa bakoko ndenge to avandisi biso boye soki ngonga ekoki ye wana ale Atelami na, na mapata na ye kaka wana, akei wana zanga lya mazo kuna esika abandaki kokende kobombana kuna, ndenge papa abanda koloba ke tuka bomwana na ye abanda kolala na mwa nto moko ezalaki saki na mokoto, me kuna abanda kotambusa bakoko na biso kaka ndenge azotambusa biso lelo. Ntango wana soki bakoko baye babandaki kosasila ye bakokumisa ye a nzambi apungu kholye pwanga lutambi woshisa mutali yembya akuwamba lingombi totuka baketu mundevi bakayakasala mulundo mbaka a mukambo okamba bakadezi ndiyo kungombi kosokozole mindele mindembwa abetu ye yembe akuputuku totuka wana papa bakoko na biso ezali bunkoko mpe kikulu na ye yango wana na kombo ya tata mwana molimo santu papa oye nzambe apungu oye ntango wana kaka afrike baafrike batondeli biso bato mwindu ti na poto kuna ye moto amema biso ntango amoni ke awa afrike etondani meke ale afongoli asie afongoli europe afongoli australie nde apanzaki biso Naza na motuna natuna yo. Soki ozoloba ya solo ndenge olobi touta kuna wi mpo na nini oyaki na nkombo ya Muyaka? Kimbangiso ye papa nzambe apungukole pwanga lutambi oshiza mutali yembi Muyaka eza eza ekolo te. Bitumba ezalaki ya makasi entre biso ba Kongo, Kongo dia Ntotila na ba mindele na Mbanza Kongo. Sikoyo ba mindele baza konyokola biso. Yango wana sango tango eyaki kokoma kuna na biso na nganga na kimona na kwangu na bayaka mini Kongo Kiamvu Kasongo Lunda ba preparaki ba groupe ya ba jeune garçon nde bazongaki kuna mpona kobunda bitumba. Tango bazali koyamba punza yembeli na masasi yaka punza yembeli yango wana balobi tala buna batayaka punza yembeli kombo ya muyaka papa yango wana olongi nyonso wana ezalaki bitumba ayambi mbeli bayakili mbele Olobi ya solo. Tosisi na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Amen. Kimbangisme oye! Ba jeune oye! Tosepeli to tosepeli te? Tokosala to tokosala te?